Haleluya, haleluya, balinga mi, oyo balandaka, mama passer la vambu, yumane kenza, na mukolo ya samedi, na 14h à 15h, na pesi bino haleluya mingi, na kombo na Yesu, bisika bino nyonso bozali, lelo toza samedi, toza na mukolo na esengo, ngana koye bisote, lelo ezali mukolo na esengo, poete, na yambi mosali na nzambe, oya mikabili kola mbeka, na bomwana na ye oya pesa kabino kaka témoignage musika na mala ava memaki nga na mukongo lelo tozana ye longo pasteur longo lelo tozana ye longo Joel oya tutula ka satana na tongo pe na pokwa epa na ye penza satana moni pasi ezala mwasi na ye ezala ye na tina na mabonde na biso ya conference bandeko awa na yebisaka bino mabondele ya conference tangu nyonso soki na ye na emission ezali kosunga tangu yo ozali kopanzango ezali ozosala mosala mpo na pasteur Joel te yo mpe ozali kozwa plus mpo na ntina na bomoi na yo tangu yo ozali kopanza olobi likambo oyo moto ayoki azalaki libanda akoti na kati na mabondele wana ndeko yo mpe nzambe atie kombo na yo na boko na bomoi na bondelo ezali kosunga mingi na tongo paroisse na yo eglise na yo ozali bazosala yango te na pokwa bazali kosala yango te ezali kosunga makasi 6h à 7h 21h à 22h ezali kosunga yo makasi ezali te tango okoti na priere wana obimi nde na eglise na yo te ezali ete mabondele na bamosusu elongo esungaka ebikisaka tangu tozali kobondela mabondele oyo lisanga ndeko yo mpe oza na part na yo banda kopanzango koyebisa bato ete bokota na mabondele oyo ya conference yango ezali kosala na mokili mobimba bato nyonso bazali koyoka napesaki merci boyokaki paster alobaki mokolo ya jeudi ndenge mabondele na bino esungaki ngai tangu nakendai na Kinshasa na zongi bandeko mosusu bakendai na baavion balobi kete avion na bino esali en panne basali na nzela une semaine kasi ngai nakendaki na mabonde na bino esungaki ngai boye nakendaki na nzambe na ngai na zongi na ye yango wana nayebisi bino ete lere nyonso nayebisaka bino makambo ya mabondele oyo tango nayaka awa na sheno ya sepela bandeko sheno ya sepela ndeko soki okotaki te kota bokso na yebisaka bino ya sepela ezali ava osomba ata sipere na yo osomba ata eloko ya kolia nyonso ekosila na mokili kasi ntango osombi bokso ya sepela na ndako na yo ozali kolanda sheno ebutu na moi ndeko komona makambo ya kokamwa baemisio ebele okobandaka na ndako na yo ozali koyoka malakisi ya basakoli ndenge na ndenge mabondele ya bapaster ndenge na ndenge bandeko mingi bazali kosala yango mabondelo ya tongo mingi bazali kosala kote nini olingi kokota kota ndeko ekosunga yo sepela na ndenge oyoki kombwana ya sepela ezali bokse moko moto azwi yango na ndako azwi mpe esengo po ete ezali yo kuna ozali na internet kingo ozomona mpasi okei kokuta na makambo mosusu kuna ya bato baza motakala ale obandi kobeta mabaku mabe kasi ntango yo ozwi sepela ozosepela na libota no mobimba bofandi na kati na chambre te bofandi na salon na bana na mama bozolanda makambo kitoko ezobiema kuna boye bosomba bokso ya sepela ndeko soki yo okotaki na kati na kompani oyo tozali nango ya sepela kompani oyo ya kolobete koye koteya bana nzambe ntango nyonso kota lelo na sepeli po ete tozali na mosali na nzambe oyo apesaka bino témoignage ka musika mama na ngai la voix amemaki ngai mama na ngai la voix atyai ngai na mokongo mokolo mosusu mbula ndeko ezalaki kobeta mama na bango alobi azalaki kolobaka swahili azalaki monene paster longo na bomwana ne azalaki monene mokolo mosusu na mbula nakwei na ye na mokongo boye lelo toza na ye nazali kopesa kopresente ye kopesa ye baleluya na sepeli mingi naza na esengo monene mpo na ntina témoignage lelo ezali ya miso na miso elongi na elongi mbala mosusu ayebisaka yo mama paster lavo oyebaka ngai te
kasengayo na sepeli koyamba yo mosana nzambe pasteur na biso oyo azali kotutula satana na mwasi na ye mameste butu na moyo lelo likolo tozala na ye na studio na sepeli kozala na yo olobi nini mpona te na bapeple bazotala biso lelo? Mpona ngai eza joie moko makasi, eza esengo makasi vraiment nzambe azwa lokumu tozalaka na yo à tout moment na conférence tozalaka na yo oza mama oyo zo encadrer biso bozopesa batoli ya makasi ya malamu pour que mosala nzambe kende liboso et nazopesa nzambe merci bien aimé parce que mpona nga eza lokola miracle na koloba mama oyo azomema na mokongo ta ndenge alobi mokongo mosusu akwea na ngai na se ya mbula ngai kaka mpona kende na église donc lelo bafuli mosusu oyo bomona biso toza boye nde tosala nzambe bien aimé komitungisamano te touta nango mosika tozwa bancadrement ya bamama bazwa encadre biso na bomwana nyonso tala kaka mama azozwa azokende na église. Ce n'est pas une chose facile. Baboti musu ba okende église ba otika bana baona bandako bana batikani ba osaba bêtise makambo ndenge na ndenge ba parents ba ebité mais biso ba mama oyo bazwa ki souci na biso ba mema biso tala lelo oyo tokomi fruit ya esengo na bango. Donc tant on lobela ka passer la voix to mama la voix mbui nazalaka na esengo koloba ye na yoka ka sonité sans arrière pensée po oyo asala na bomo na ngai nzambe apambola ye na zangilo ko pesa ye famille na nga mobimba so na ke Kinshasa batunaka boni mama bango baka boni mama kakanyeba bokutani na nga bi oh botuna ngati tokutani mais tozalaka na chaque jour donc ye tozalaka na chaque jour famille mobimba batunaka ye pona nini bolamu oyo asala na libota na biso ye na mama na ngai bazaki ensemble kosala musala nzema malamu lelo mama atiki biso pona nga mama na ngai atikali ye so na moni ye na omona mamusunda za na bomoyi donc voilà tina lobaka mama la femme manga na mukongo ye kota siko ngai moko mwana ne nazali awa amen to nana kosala mama gloire au Seigneur. Alléluia. Amen. Nana sepeli mingi pote tangu yo boti mwana sa komi mukolo mwana zo sala musana nzambe ezali esengo makasi. Ke ozo mwana pasi ndenga tozalai ko kenza na sukambundu tozo kenda na paroisse na ba mamuchimu ta ba mamuchio yi ba mamundekenya ba mamubiata tozalai ko mwana pasa ba mambuika jiji ba pasera na biso mukende inspecteur boye tozalaki ko sala musala wana tolobiete bana na biso bakola na kati na bunzambe ngango nazomona ye akeko bale pe mwasi alipambole boye ezali esengo makasi mo lelo toza mission avato banda nazola kisabino elamba oyo batindi pona tina na koteka oyo pona kosunga musala ya nzambe ezali kitoko drapeau ya Congo kitoko penza ezali kitoko drapeau ya Congo ndeko pona tina eza pièce pona tina na kosomba drapeau ya Congo bazali mama oyo ya kasa mama Esther Choba Marie l'accent au madame mama bakomi awa Kasai occidental bakomi bakombo ya bamboka nyonso Kasai occidental célébration de la journée de ezali sikoyo des veuves. Célébration la journée internationale des veuves pour les gars qui est le 30 juin. Donc ma puta nango bimaki yango yo nesikoyo passer la voix à Elibiso de connaître ça na besoin nango contacter maman la voix. Ona tena koteka ezaki toko ata olati ozokende meeting ozokende wapi ndeko nanga ezaki toko mingi drapeau ya Congo pona nini mama oyo Esther Marie Choba atindi yango poete mosala munene ezakono yazo sala ndeko soki yo kosomba likutano ekoti ekozala esengo makasi na pesa ki merci tango na yaki na bandeko oyo babimisa ki mbongo na bango pona tena na kosala motivation ya ndenge ba veuve basala ki fete na bango ya le 23 na pesa ki merci na poso wana na yaki sikoyo oyo batindi pona tena na kotombola musala bazotonga hôpital bazotonga maternité bazotonga ndako ba orpheline na homme de veillard ndeko na ngai bazosala musala munene ngai na moni 14 parcelles basombi na kinkol siko pona kotombola musala ndeko soko kosomba liputo oyo likutano ekoti ndeko ekozala esengo pona tena kotombola evre ya musala yango wana na ye nango ezali ebele ndeko soko olingi kosomba obengi ata oza wapi
na koya kotikela yo yango mukolo musona yake na mukeba mama mingi baleli bazalai koluka yango sikoyo na ye nango mingi mpona tina na kotonga mosalo ezali kuna munene soko sombi basombi zelo basombi sima basombi tolo na yebike yo kopambola amen wana totiki tozalelo na mosali na nzambe munene tozali kotuna ya koyebisa biso akoteya biso lelo ngai na kofungola monoko te matei nyonso ya lelo lokola nakuti ye ezali epa na ye yango toye na ye ke lelo ngai na kobanda kotuna ye kaka mituna sikoyo ye akolimbola biso eloko nini ekomami wana mosali na nzambe Pasteur Joel lelo sije na biso ezali ete mukolo wana nateyaki semaine wana mpona nini tozali kobondela mpona nini Bible elobi ete topusana penepene na nzambe lelo oyo na limbolaki ete nzambe alingi topusana penepene na ye mpo soki topusani penepene na ye te tokopusana lisusu epa nani soki biso tokobondela te tokobondela lisusu epa nani mpo biso tokimila epa nganga te tokimila epa na satana te biso tozali kopusana kozala penepene na ye mpo ete mikumba pasi mitungisi nyonso ekozala epa na ye yango wana lelo toye na yo na studio mpona kotuna ete nzambe mutuna ezali ete nzambe na biso alingaka tozala ndenge nini alingaka makambo na biso ye amemele biso mikumba alingaka biso topusana pembeni na ye na nzela nini likambo na monango na mukanda na Psaume 37 28 à 29 28 à 29 yo kolimbola biso likamboyo elobi nini musali na nzambe. Amen. Gloire au Seigneur Jésus. Na livre Pesibichou na Psaume 37 verset 28 à 29 totanga ngona no bongo toyebani nzambe angalo bela biso. Car l'Éternel aime la justice et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays et ils y demeureront. Nzamba zo lokumu. Tokeipe kotana na lingala. Oui. Na 28. Mpwete Yahweh. Tozali na mukanda na Psaume 37 28 à 29 yebisi biso nini. Mpwete Yahweh alingi sembo. Akobatela bayenge bene na ye. Akobatela bango seko. Ndebana na batu mabe bakobwaka. Voilà. Alors nzamba zotalisa biso déjà combien posa ya motema na ye eza epa na biso. Nzamba lingi tango nyonso biso to posa ne pa na ye to reconnaître bon nzambe na ye. To yeba ete ye aza nzambe. Na eloko nyonso o biso to kosala se na moi. Na se na moi oyo etamboli na biso, elobeli na biso makambo nyonso to kosala, nzamba aza na posa ezala pona nkembo na ye. Parce que nkembo nzambe ekozala partager jamais epa ya moto. Mais moto oyo azotambola na bosembo liboso ya nzambe, nzamba lobi alingaka bato ya lolenge wana. Siko tango tozotambola sembo liboso na ye, nzambe akozala mopandi na biso pona ko soutenir biso na makambo ekozala difficile. Alors mutu oyo aza lolenge wana, nzambe akotika ete, nzambe akobatele bipai nyonso akozala. Yango lobi ke l'Éternel akozala garde na ye. Ils sont toujours sous sa garde. Non, bato ya lolenge wana bazotambola toujours na se akobatela na nzambe. Nzambe akobatela bango quel que soit ezala butu, ezala moi nzambe alola akobatela bango. Voilà pourquoi to sengo mwana nzambe. Na kati etamboli na yo soki olingi. Nzambe asala makambo minene na vie na yo, il faut otambola na justice na bosembo. Po nzambe alingaka bato ba sembo liboso na ye. Eloko yo sali o reconnaître osali mabe. Seul pour sali malamu kumisa nzambe. Mais eloko malamu nzamba linga na biso eza nini? O reconnaître ba erreur na yo. O loba na nzambe siko kwesami loba nzambe na kwesami awa limbisa ngai. Ye wana nda za mutu asembo o nzambe aza kuluka. Mais bato bazanga sembo nzamba kotika bango banyo koma bakomona pasi pe bakozanga kozwa bolamu ya nzambe na kati ya bomo na bango. Même mabota na bango bakozanga bolamu ya nzambe pona nini? Bazotambola na désobéissance ya maloba na nzambe. Siko soki mutu avani na désobéissance maloba na nzambe, nzambe akosepela na ye ata mukete. E libondeli na ye ekozala kanda liboso ya nzambe.
Pour nini parce que aboyi koto sa maloba nzambe. So esengeli na biso nyonso na ba oba otambola mabe na ba oba otambola malamu biso nyonso tozala lokola mutu moko to tambola na se ya volonté ya nzambe ndenge makomi lobi na biso po nzambe ayeba kobatela biso bipai nyonso oyo biso tokoyeba na kozala. Zelana bakiselo 29. Somme 37 29 alobinini. Bayenga beni bako sangola mokili. Mpe bako fanda wana libela. Voilà. Donc bato bazo tambola malamu bango bako sepela na mokili oyo. Na biloko nyonso nzambe apesi biso bango bako sepela nango pona nini? Parce que ozo sala volonté ya nzambe. Ozo tambola ndenge nzambe alingi. Nzambe bazo baba o nyonso bayaki pa na ye atika bango lolenge moko te. Il faut vivre bango échanger. Donc moi na nzambe nyonso sengeli ayebake tango bazo poussa na présence ya nzambe, nzambe bazo pesa yo oyo oza nango besoin et en surprise nzambe ko pesa susu na eloko oyo osengi kutu yete mais azu yango apesi yo yango. Pona nini ozo tambola na boyenge bene. Yango abito ko hériter mokili oyo. Okoza suna frontière te, okokene mboka nyonso, toko sengi refuge ba kopeso na facilité parce que yo il faut tambola na monde entier pona évangile nzambe pona nini ozo tambola na kobanga nzambe. Voilà pourquoi peuple nzambe na mikolo lelo oyo eza mikolo te yo ozala toujours na ba distraction. Eza mikolo te ozala toujours na vie moko un pied dedans un pied dehors. Non, nzamba na posa na biso soit ozana yo en dehors nzambe, soit ozana kati ya bonzambe, mais esengo nanga kozala nini? To esengo nzambe kozala nini? Ozala na kati ya bonzambe po oyeba kozwa ba promesse nyonso oyo nzambe asala pona vie na yo. Soki ozana kati ya bonzambe okozwa ngo, mais soki ozana kati ya bonzambe te okozwa ngo te. Tala exemple na so ba mama la voix. Soko talié à l'obi à maman avant moi à 15 ans. Mais ce qui n'a pas âge n'a mvula oyaza na ngolo na mokili. Aza déjà plus de 80 ans. Donc okokayete pona nini kotambola na bonzambe. Biso tozala ki ba bébé bana mike tokuta bango ba osela nzambe lelo tokoli mama pengwa na yete azaka na kati ya bonzambe pona nini te nzambe a rajeunir. Pona nini te nzamba pese mikolo belé na sena moyo. Et je pense que mami nzamba zo bakisa so ebele ni susu ko. Bakisa penza. Bakila wana ya Yesu. Yango wana biso azali ko changer biso mukona mukolo. Pona nini poto zana ngambo na ye. Soki to zana ngambo na yete. Ozana ngambo ya Satan lokolo musona boto musuli banda. Boyo ko banda ko nuna tango nyonso. C'est ça. Lobi na zalaki na fete ya mwana ya mama na biso Angel. Mama na biso Gilette. Azalaki présentation na ye. Batu nyonso bazale komona nga mama la voix. Ukomi lisusu jeune kolenga lobi Yesu anona kate. Yesu anona kate jama sasa lobi. Ukomi lisusu jeune kolenga lobi Yesu anona kate. Amen. Yesu azali lelo lobi libela na libela tangu yozo salela ye. Tomona ke biso to sali fete na biso ya 50 ans ya anniversaire ya Nzambe malamu. Menga na bongole motema na 68. Sikoyo munene Thomas dina bal ayana sang malamu na 67 49 ans 49 ans na sang malamu kasi yako bakisanga ya kubota siko mbele na sina kimi makambo nini ngana moni kuna ya malamu zalaki ya mabeza laki mena kanga miso na ngali kolia ni ye kolosu continue musana nzambe yoka ba témoignage abou ba fidèle à Boépé toujours dans l'église de Loyangoyo. Ose à la fidèle au demeurer dans nous longtemps depuis 67. 68. Depuis 68. Tilelo oyo. Mais ce qu'on a depuis 63 Tilelo. Combien de personnes va changer d'église? Eh belé. Mais c'est pas combien à ta 20. Biso toza ba koko ya Nzambe malamu. Ozomona mama. Biso toza ba koko to bimi wana toza ba koko na kati etonga wana donc Nzambe na lola azwa lokumu nyonso. Mais bien mais c'est ça yango zo la kisake. Muto azo tambola na bonzambe aza toujours rajeuni. Aza toujours rajeuni. Donc au mona akola neti akola te. Azaka ka bongo bongo nga jeune garçon, jeune maman, pona nini bonzambe bien-aimé. Attache-toi donc à l'Éternel et au komona bona mo nzambe. Bible dit fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ba délices ni pesa nzambe. Sengolo pesa nzambe vi na yo. Pesa nzambe libota na yo. Pesa nzambe bozwi na yo nyonso ezala pona gloire nzambe. Soki ozwi nyonso ya yo opesi yango pa nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba otiko lelo mozate, nzamba o changer vie na yo, a changer makambo na yo, batu ba okamwa yo, pona nini bolamu nzambe za na kati na yo. Donc to yeba kotambola na vie ya bonzambe, poto posséder mokili ezala ya biso. Nzamba lobi na José ni abi nul ne tiendra devant toi. Nul ne tiendra devant toi. Muto kotelemela yo te tant que tu vivras.
Aujourd'hui, Josué n'est plus, c'est toi qui vis aujourd'hui. Yonde Mutozasko Josué, Nana zo télé mais la vie ne peut empêcher au pouce en l'émotion en Zambé. Nana zo empêcher au pouce en Zambé. Bamususu passer la voix. Baza ko zo influence abatu. Mutu moko bo apengwi ayepe pa muninga mususu ke non. Abino bo continuer dans l'église, biso sto lembi, to tiki na biso. Allez, ole alanda nzela nzamba za kolanda liboso, alandi ndeko ya pengwa yepe apengwi na ye. Sans le savoir que zo bungi sa bokonza likolo. Siko tangu yo kende kone pa na likolo, moto na moto akomilo bela makambo na ye. Lukuna yo zana mwasi na yo, bozo sala musale sika moko. Nzambe akoya kokuta mibale bazana mbeto, akozomoko akotika moko. Wana nde ezali soko alingi ko boma. Metangu mokili ekoya, babetu trompete, tadi, balale bikai. Wana tangu wana, namona ka nani film ola pesaka, epesaka ngai somo. Oya bato oyo bazomata, namoni mutu mususu ajembeli na mapapu ya ange. Ange akei ya tikali. Akanisa kita wasimi mapapu ya anje ndako matane na lola amatite papa firme wana elakisaka natala kauna lobi oyo penze ezaliko lakisa example ya mukolo ya soka amen mukolo penze ya soka ya mwana ba mususu bazozika banyama mikemike oyo mikobi alobaki na yo komona nali kambo mikobi alobaki alobi ezalina sika mususu banyama mikemike ezaliko so bato ezaliko kolembate banyama mikemike wana monya wana film ola kesaka batu bazolela bazoso minu batu bazokufa me sika wana moto azokufa te kaka pasi sika wana kwa comme ce kambo ama moto akufa kati akotika la libya nzoto nde kufa me amu ya bimaka na kati ya mutu soki nzoto kufi ezana eloko nzamba chakati na biso bozo sa biso to vivre tangu ye akobima tiki nzoto yesu akufa kati yenda okende soit na bokonza likolo soit akena lifelo siko tango ba okena lifelo banyama nasko bazobima yo na moto zozika bango pona bango ba olambela bango bile tala ndenga bazosepela bazakutu minene banyama na kati ya moto moto azolela me nyama wana azolela tala ndenga baye minene ye pona surtout bato basala masumu ebele donc bango nde pe basala vitamine en fer donc masumu na ye et comme si on vitamine en fer ko ba misopi wana ya moto baba na kolia baseke dosomona de yango tosenga ke lelo o lokola tozala bomo bien aimé to yeba ko poussa ne pas na nzambe soki to poussa ne pas nzambe vina biso ko changer kola ko pambola biso e kozala sengo bien aimé tala lelo mama la voix zo témoigner moi na pasteur Joël pona nga eze sengo o yeba pe témoignage na ngai soko lingo yeba vi na nga ya pas mal la voix tout na ba moi na Joël akola ndeni akoyebisa yo ndeni Joël akola donc eze sengo bien aimé dans le Seigneur nga pesa joie pona nga na o témoigner mama na ngai to kutene na mboka Europe na zo témoigner bolamo nyonso asala lelo Joël azala mosala nzambe bien aimé dans le Seigneur eza facilité yaka na Yesu bien aimé tika mokili ozolanda wana ekomemo nulle part mokili kosala le côté lelo zobina ozoyemba ozomimona ke yo zali kolo batu nyonso bien aimé liwa aleki yo na nguya tango akoya même bagarde du corps baomona ete akokota tina chambre esiko zali azwi yo lobi olamuki te lobi wana olamuki te babi mokonzi olamuka te ndenge nini banga nde tala bo asi akomopola mais yo oza na bagarde du corps fala kobika mosana nzambe ozomona liwa ya mama Tumba Shaumba ozomona ndenga bazolela mosana nzambe oyo mamoto bande na bango mosala na kati na nzambe malamu to bande na bango mosala biso nde bato to madi na bala former biso ba lobike nano azui ba pasteur te siko nazali ko former bino nde bokozala ba professeur ya ba to mususu ya ba mama mususu ya ba tata mususu lelo tala nazali ko pesa condoléance makasi na libota ya mama Tumba Shaumba oyo lelo batotala ndenga bazolela bazotémoigner misala na ye mwana mwasi wa mipesa kimingi na kosalela nzambe tomade na bala tombola ki ba mama soko lingo sala musala na yo na église na yo tombola ba mama sangu malamu makasi ezali pa ba mama okozana ba mama mitano soki bango bazali ba mipesi ba yikimpiko musala ke liboso okozala na ba mama misatu batata basa 30 soki ba mama oyo ya komipesa okomona musala ke liboso
me kondriance na libota ya mama Shaumba Ntumba oya salela kinzambe na bomo ina ye tala ndenga batu nyonso bazali ko témoigner tina ndenga kena mabele azali kaka kosala musana nzambe biso nyonso to mipesa pona tena kosalela nzambe oyo natiki nzela kusala nzambe mama kolobela likambo mama Tumba Shaumba ezo salanga pasi na motema na solola ki na ye après liwa ya sœur Marie Misani parce que vision azalaki na nguna pe na vision donc azalaki na conviction totale que soki mama komaki place wana miracle nzambe nga esala elinga sala maponza mbenda tendaki samba tendaki soki nzambe alobi otika nanu c'est ça asala etali mutu wana nateyaki yango na message na Olive TV nateyaki yango na lobelaki yango etant on a moni mama Tumba abimi na même message wana na binzamba lo pamba te il faut que ça le mais tellement barrière ezalaki makasi balingaka komesika wana te c'est pourquoi tout ce qui s'est passé na vie assez en biso mais nzambe alola ape misela kimia tozopesa ba condoléances na famille nyonso ya apôtre Tumba Shaumba nzambe vraiment a consolé bino pambola bino na voix ya mama la voix passer la voix mbuyo yepe aza mongongo ya nzambe oeza ko belela bisika nyonso bato baya na Yesu Masia donc voilà nzambe azwa lokumu donc c'est ça bien aimé tala ba témoignage aboye tolingi soki lelo yo zate to pesa témoignage kitoko ona nzamba zo fungolelo lola ozo ndeko pema na kimia neza te okei bato bakomo ima na sima na yo o asala biso boye aboma kutu boye asala bo bien aimé ça n'a pas d'importance lokolo ça na bomo c'est l'heure de demander pardon à l'Éternel bien aimé soki nzamba limbisa ki apôtre Paul nani lelo asala masumu koleka apôtre Paul moto azoboma azokenda yoki kesika wana bazosambela kena basoda keko boma mais lelo nzambe alimbisa ye pe apôtre Paul a commis ebele na kati ya Bible bien aimé dans le Seigneur siko tala lisumu nini yango ya malunga oyo zo bangela yake pa na Yesu nyonso kolongwa c'est ça maman ngai oyebi nazalaka na témoignage musuna te kama te musuba ndeko mingi batikali nango oyo akolobete keba bako changer omwana mutu akoko tambola na mwana naye asakofi na ebembe asakofi afinike elamba yoko yebate ayepa na yo balobi boy balobi yo balobaki boy okomi mutu lokola muselekete mutu wana ndimi asalaki ngai boy alobaki na ngai boy yo pe ondimi ko banda lelo Kristo wana ukendete ko banda lelo passer wana omoni batu bazotambola na bana basiba kofi siko ya koluka ebembe oyo tala lisolo ya sarmo oya mwana ya bomo na mwana ya kufa siko yo bazala ko wela mwana ya bomo mwana ya kufa oyo mkolo ya mwana wana azowanga na ye kasi mama oyo kolo ya mwana alobi nini tangu sarmo alobi te tolembi banda 5h du matin tito komi 20h te likambo zo mwana na tina te mutu azondima mwana ya kufa azate aleboyela nga machete tangu siko sarmo alobi boyela nga machete kolo ya mwana alobi nini te musana nzambe kokata yete tika mwana opesa mamoyo ngai na kobanda komona ata musika na yebike aza mwana na ngai me we azale kona mwana te alobini bo kata ye biso nyonso to zanga ye bongo siko soki bakati mwana yo akoloba liso ndenge ne ya sa kufi bakati ye siko eteni wana osana moni siko yo kolo mwana ozali nde kolo nzambe ozali nde kolo Yesu na yo oyo zo tambola na mwana no na bomo oyebike mwana benza za ya ngai bako changer yete aza mwana nanga nde oyo lelo tozo solo na yo kolobete to batele mwana bomo muto abotola yete po tango moto ye na mwana sa kufi akosala to atikela yo mwana ezani ba problème omoni balobi na yo omoni passer wana omoni asali boye ata mabalo ezo mona ezo kufa ezali batu bazo tambola na mwana ya kufa mabala mingi ekufi soki mobali akeki shasa zongi to mwana ke na mwasi eske yo mwana ki mbala moko ndimi batikeli yo mwana ya kufa bazi mwana no ya komo o panzili bala na pamba o panzili bala na pamba ozo mona te nde moni mwana ya kufa azaliko bebisa mokili mwana ya kufa soko za mayele te bako changer yo okanisa ofandi ite
mobali lelo tomoni mingi bakomi kolela aye kozwa témoignage malamu ata mobali yango bayebisi yo ke tomoneke na mwasi na Kishasa est-ce que yo koboma libala kote oyo te ngai yo nazalaki koloba ngai nakokotikela mutu mobali na ngai te nakokotikela mutu mobali na ngai te mpo nani mpo balobi te nde omoni bato bazotambola na bana oyo bakufi mpo na ntina okende kobebisa bandako ya bato. Donc c'est ça maman nanga bato ba yamba ba message n'importe quel message ozo ba tenzoka basi ba memeli mwana ya ebembe asi akufa ko ba changer ozaki l'église no malamu zo sambela nzambe ba yeli mwana akufa ba yeko pesa yo alo changer ke na binkukusu okomi o kende ko somba ba bougie sala boye ba maya ndenge mafuta omela na ba ji. Oh bien aimé basi ba pesi yo ebembe tokotana mwasi moko na matanga ngai na mambo mwasi wana modi ngai amwana mambo we papa sele na ngai nazalaki na église na ngai malamu sikoyo na sali deza na église na kweya kakaka na kweya kakaka akoya kandeni so kaka babandi nzembo ya tozo yamba pasteur ye kuna nkwi alobi mobale na ngai alobi ke mukolo mususu ko ya muto epasuki sikoyo ko kweye wana so kweye mbala namba eloko nino mwana kana sewa eloko nini pokwela mama ko uta na ndako no lati bien ava ozonga na ndako ko misuke panzani babilamba panzani ba sapato epai okeina salite eloko nino ozomona na sewa vraiment nde omoni ke papa musana nzambe bato bazokende koluka bana ya kufa bana na kukufa bazana bomo te aza deja na mwana na ya bomo na kati siko tango azobima mbala moko bakeko changer mwana po azali pene na nzambe te aposa ni pene na nzambe te na mabonde ebonge muto azala mire na mabonde olingi obima nkolo na zobima tobima no eloko tozonga naye olingi olala olingi osa nyonso zosala kaka pene naye alobi nzambe akozala kotala baoye bazali pene naye. Nzamba zalokumu yo kabiloko bien aimé ba doyen ya musala nzambe bangoyo tango vande ofoza na kengo zo yoka mama zo bimisa biloko makasi alléluia bien aimé dans le Seigneur abi mwana kufa ba omemelo mwana kufa bazo pesa yo ozaki na nzela malamu bien aimé o changer nzela okweyaka okwelaka nini etango lamuka kozwaka nini siko tango kweli lo quand même lobi to mona changement lobi le sous kweli nini le sous kweli si le kolanga sala makasi okombe na maladi ya ndeka na église sala makamu luka mwana bomoi zongi sa mwana no bomoi na maboko soko simbi mwana bomoi pesa melio bomo epesa melio bien aimé dans le Seigneur zongi sa mwana bomoi na maboko na yo e ko sala yo sengo kozalaki malamu ozosala nzambe kozali même ko soutenir Eva nzambe ba elio mwana kufa o soutenir l'église kwa nini biso to bandaka ngo to tika yo zo mila kisa yo za nani yo zo mona ke so sande ba commission olingo koma pasteur yi koma pasteur te ba peshi o mwana kufa yo polobi c'est na tika na ko soutenir l'église tango soutenir l'église o soutenir l'église mais ozo soutenir nzambe c'est l'œuvre de Dieu bien aimé. Ça la ngoza lipamboli. Est-ce que c'est bon pour na vie na yo? C'est bon moi na yo. Bomo nzambe. Boso nzambe. Tango kota lola, muto azo pekso wana. Yete muto akotso lola. So keli felo lelo. Pour le banini. Kingani muto akosa nzambe sabi, c'est trop tard. Longoli boso na ngai. C'est trop tard. Donc tant que ça n'a bon moi, c'est le moment ya koluka justice à nzambe. Nenge Bible obina surtout tambola na bosembo. Nzamba za na posa bato ba otama na bosembo, po ba mona nkembo nzambe. Siko yo soki bosembo za kati na ote, okomona nkembo nzambe ndenge nini. C'est ça. To sala ke mission mususu na moi c'est passer mususu mama babi. Moi c'est passer titi. Batu mingi bazo telemela. Pona nini moi c'est passer azumi sala nyonso na église. Po mama wana azali na koyemba azali na koteya azali na kuluka batu azali. Alubi mama la voix amabe ngalobi wana ndeko keba bazo yelo ebembe. Bazo yelo ebembe. Potangu yozo sala pona passer titi. Ozo sala pona passer Joël te. Ndengo moi c'est ozo sala pona yote. Azo sala pona bomo na ye. Po mukolo wana trompette leli ye yo ata ozo sala malamu ata ozo sala okomema yete. Ndengo bozo sala malamu bino mibale. Moko na moko azo sala pona moninga te. Moko na moko azo sala pona bomo na ye. Na lobinde ko keba. Mwasi passer oya zi mwasi. Oya zo sungena misala wana za mwasi ko te panza. Amen. Amen. Wana zali mwasi ko te panzambe.
oyo ndenge masese 19 alobi alobi nani akosanzola mwasi malamu mwasi oyo awuti epa na nzambe mwasi oyo ya misala malamu boyo mwasi nyonso ya paster ayeba oyo azosala mosala ya nzambe aloba te ngai nazali kosala mpona mobali na ngai te mobali wana paster amona mwasi wana lokola moto na ye mosala te alobi ye asalaka mpona ngai te azosala kombo na ntango azosala kombo na ezokoma mambala moko na boko na misala ezokoma mambala moko na boko na bomo ezali mpona tina nani mkanda na emoniseli 14-13 elobi te tika bakufi bakende kopema nsima na misala na bango bakende kopema nsima na bwale na bango oza mwasi ya paster bandola alise maboko moto aye na mwana bondelo zela muzaya me yoza nani zela muzaya yoza nani yoza na droite ya kubondela moto wana nde umoni balubi moto akupema na misala yo kendo pema na sima misala ya Charlotte yo kendo kupema na misala ya yo moko mamester longo. Alléluia. Papa totala lisusu na première Pierre soko nzamba ko yebisa biso nini na mukebo yo komona papa luya bandiko la biso makamba vraiment première Pierre 5-7 tolobaki papa tanga 1 Pierre chapitre 5 verset 7 à 8 alobi et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis car lui-même prend soin de vous. Soyez sobre, veillez, votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Première de Pierre 5-7. Boboaka la ye makambo nyonso ezali kotongesa bino mpeye bino akozwa makambo na bino toboka pana epana Yesu mwana siko continue musana alobi makambo nyonso otoza nango bien aimé dans le Seigneur oyo déranger bo mona biso habito pesa ngwe pana oyo bakoko changer mwana musana nzambe okopesa mwana epa nkolo oh continue omoni bien aimé dans le Seigneur balingi ba changer yo mwana zo makambo azonga nango pa nkolo nkolo asa capable azwa mwana ya kufa azongise na bomoy donc ça dit eloko ba changer kiyo nzamba za capable azongise lo mususu ya sika ya kitoko kosepela nango nakata yote nazalaki na camarade na ngai soko amoni papa libanda ayeko yebisa ngai mama pasteur tomoni papa libanda pana nazana ni mama pasteur te nazalaki na ngai te akonese na kati na église voilà akimba 3 tomoni papa libanda papa pesa tomonaki na mwana mwasi wana namonaki akepa na ye akitisi biloko akitisi basoso akitisi baji nalobi na yebisaki papa ava ukome pa na biso kende pa ndeko mama leki wana tikile ji tikile kana yebi eloko te Jesus Christ tango mwana mwasi izemi ayeko yebisa ngai lelo penza papa bakendaki na ville na avenue du commerce bakesombela mwana mwasi wana biloko nalobi ngai nde napesaki papa mbongo wana po ete bakenda maleki basombe biloko wana po ngai nazalaki na makambo ya mosala ya nzambe nazalaki na église mais mama mbombo oyebaka ngai nyonso nayebaka mbana nga kosala likambo te sans koyebisa ngai me likambo nazali kosala nazobisa yo longo lelo soki bayebisi ngai makambo na moi nasepele nango na butu nakenda mabolongo wow maboko likolo bando 22h du matin kolo mobali aza yanga nkolo ataba koloba ndako eza yaye mbeto eza yaye kolo zongisa mbali na ngai tata mwasi na lobaki ke mwana na bango mbali na ngai atie mulimu na kati ya kobima libanda ngalobi waya pona ni tokotaki na zai balamu alobaki mwana na ndeko na ngai asala kana katolike ngalobi ope mulimu ya katolike ekota te siko tokomi contre milimu mibale ngai siko oya ngai nzambe ayekolonga aganye ngai soki likambo yebisinga na moi na butu na kenda mabolongo nde verse oyo voilà soki naza na makambo ya mobali na ngai na koyebisa nani nzambe continue à vous oh gloire au Seigneur à vous l'antenne papa ba mama nzambe amona bino boyoki makambo mama lobi oyoki secret yo zalaka lito ye balobi no likambo osio opeli moto lelo akoyeba akolia te lelo nakolamba te bien aimé ozozela kota na ndako bandoganga
Yo kasi ko ganga nande ko changer ye. Ko changer yete. Ba genou na yo na mabele. Alléluia. Yindi sango to mo maboko. So ko moni ba genou. Et pas un zambe. Omoni ese yindi. Aw. Ese ko meli ko la makala. Yango wana. Et c'est mon abisso bien aimé. Tout se décharger par un colo. Et l'eau qu'on y a sur yo kokuta manangona vie. Et monsieur elle est long. Et ça est lengi pour na zimu sana nzambe passer Joël. Nazo yo ka penza ko. Ye yo mwana na mama na ye. Amen. Bavandi bazo solo la pona nkolo. Amen. Ah mama na jouer c'est makasi. Amen. Nazo c'est makasi penza. Na olinga soki nzamba sungi biso to bongisa penza émission ya kitoko omoni mamolo bia ba mama to pesa sutoli wana mama mais c'est très important ba mama mingi ba okoka te ko concevoir so ba ile lilo ba contre mobali na ye mbala moko atiamuki ndenge mamusu na zakolo ba wana si atiamuki donc kozongisa bango na nzela koyeba ko apaiser likambo ate ye ndenge na teza makati ndenge nini mais koyeba ko apaiser yango pour o sauvegarder mariage na yo mariage ba botola kango ko botola bien aimé bakabaka mobali te bakabaka pe mwasi te oyo abimiseli yo mbongo na famille a honorer na famille na bino ozobwa ke ka likola mutu mo apamba alinga tungisa bomo na ye bien aimé boni boy l'un exemple en la voix au pamba mana bambule belé basel na papa honoré ti lelo o baza ensemble to bala 1965 1965 wana nga zaina mokili biso to l'exemple na bible 1965 ti lelo mbula combien makambo nini na mona enga na bana 2004 amen après combien d'années gloire au Seigneur Jésus maman na moni basi na leso to komina suka alléluia nazoki malobe pa na bible ona lelo yebisa eloko nini oyo nzambe no echena kati oyo to solo lelo ya mutuya epana bandeko ona suka nzambe azolo ko bien aimé en bref to lobeli to ta mon avis à sanctification on nzamba sepela na biso nzamba sepela na moto nyonso o azotambola na sembo na ye soko ozotambola na sembo nzambe nzamba azala mopandi na yo akosala ke misala no kende liboso akosala ke libota no emona nkembo ya nzambe ya mibale to lobi ke soko ozana ba problème ole oluka batu ba peso batulia ndenge na ndenge zonge pa nzambe kende ko se décharger pa na ye po nzamba ko zo sho na yo a peso kimia a peso esengo pe makamu na yo e okende liboso voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur tozaki liboso no pona ko talisa bino évangile ya Jésus Christ o eza évangile ya solo et comme mabiso na lobiko ngai pasteur Joël mwana mama la voix ona lobaka amemanga na mukongo bien aimé ngai yoyo Joël nazolo bango na témoigner na misu na ye na boyi mukomusu soki o nzamba se azwaki ye na ya koloba awa e ozana impact lisusu te mais lelo na lobi mo eze sengo pona ngai pona nga mama la voix c'est ma mère donc otumboli Joël otumboli mama la voix otumboli mama la voix otumboli Joël donc tina conférence na mama Esther na ngakola pambola yo na conférence tozana mama ensemble batoli tozwaka ndenge musala ezokende liboso nzamba azopambola nyonso ezokende malamu vraiment kono na biso azwa lokumu nyonso eze esengo ntango okutana mama mpa azomemona nzela nzambe eza lipamboli yango bamama bomema bana na église dès le bas âge bozotia semence tala semence oyo bamama lafo batiaki mpo na biso ntina se ya mbula kwei na nga na mokongo bien ce n'est pas une chose facile mama nazo simba bana mususu mama zo ya zamu nene chena mkongo nazio ile chena mkongo na mbula wana poto wana kri na telemika kana ye deja na sana kangeli puta voilà to kangami na ye lokole ile na ile c'est ça le nom na poni et c'est bon alléluia balinga milelo na zakile sengo makasi ona tena na ko zala na musana nzambe munene oya mipesa na mwasi na yema mesere longo bana mike na kama na pesa kanzambe merci tangu nyonso ko bondela bangwete bakola banona bakende liboso pona komona bano bilenge mbongo bakoko sombe biloko na bango bakoko sale vina bango basombi ba pareil nde loko kama sakangai po ete batu bayoka kalilo bana nzambe nde kona ngai sika ozali ko bosa na bato basombi ba pareil na mboko te pona tina batu bayoka kalilo bana nzambe tale siko tozali awo e papa luina metozal nini tozo sombi ba pare pona nini po batu bateya kabayoka lo ba nzambe ba passer ba onyonso basana ba télévision basana nini pona tina côté ya ba olive
bandeko na biso bao nyonso sika yo nyonso te ya kasango malamu sika nyonso yo kakaliba na nzambe bandeko bondela bato ilere nyonso po ete bamipesi olie basomba ata bandako basomba ata bilamba basomba ata bavate na bango basomba ata baavion me eloko basali ezali eloko ya motuya ntango ozali koyoka ezala mabonde na chaîne nini ndeko ambela ezali te batindi olongwa na eglise na yo bamosusu nazopesa toli mingi balobaka na komosambela ndako te balobi mabondele na bamosusu elongo ebikisaka ozosambe na mbondolo ya conférence me ezala na esika yo ozali bapapa boyanga bazali bandeko mingi bazali na kati na baprofete bapapa aro bango nyonso o nyonso oyoki bachaine oyo tozosakola sango malamu mondo mobimba ndeko bandeko bondela bato wana po ete bamipesi lelo tozalaki na mosala nzambe monene nzambe apambola ye apambola mwasi na ye apambola studio biso tozali asepela apesa bapalui na ye me makasi na tata na bango papa mputu sika ozali opambolama na mama bopambolama po ete boboti bana ya mayele oyo basombi balingi kokende na bare te tala ledo akunzami awa po ete bato bateya oyebi kombie nzambe azopambola bango boye bandeko nyonso balandi biso zala na kolanda zala na mwana na yo nzambe ache na kati na yo mulimo na wana ezali kotoka wana ezali mulimo nzambe ache yo mwana no ya bomo komeka koteka yete pa moko ata bapesi sango ya mobali ata sango ya nani kende na mabolongo ngai nazalaki mobali na ngai bimili banda ngai na kenda mabolongo nasaleli ye chaîne 3 jours yazali banda ngai na kili tim nzambe asali azongi lelo tozana ye toyebi te oyo nzambe akozwa liboso nzambe apambola emission ya lelo kobosana te mpo na elambo tolakisi kobosana yango te ndeko luka obenga mpo na te na kosomba kotribuation na yo ekozala mpo na te na mosala na nzambe oyo mama na biso Esther Marie Choba azali kosala nzambe apambola mama na biso Amviko Helene Wada na mosala monene apesi bango na komite mobimba na papa na biso Ereko bandeko nyonso balandi biso lelo nazwi esengo mpo na ntina na komona bana oyo ngai namemaki bazali na kati na mosala na nzambe nzambe apambola mosala na nzambe nasepeli mingi eza esengo mpona ngai mpe na bandeko nyonso balandaka biso na conférence kola pambola bino ngai yo na mama la voix nzambe apambola bino mingi ebele koleka bipai bozwami tokutana bino susu lendi na 21h nzambe apambola JKM église epai nazokamba na sud mpe na dagena mokola mona bino asala bino bolamu ebele et merci beaucoup nzambe apambola bandeko na ngai ya paroisse kana nazali na Camberwell mecha ya Mobrison nzambe malamu na Europe na Asie na Amerique elo tozali na mabondeli tozali na mariage na lede na paroisse na biso ya Camberwell tozali na esengo makasi lelo oyo na pasteur Chibeba asali mingi bapapa mbele bakende na Bruxelles na mariage ya mwana na biso ya pasteur na biso Onya motambusi ya Belgique boye nzambe bao nyonso basali mabala bao nyonso basali makambo ya bafete ndenge na ndenge nzambe apambola bino mingi tomonani poso mosusu bongo mama bibi nyanga topesi ata mama bibi nyanga topesi yo ama sika ozali tokumisi nzambe topamboli yo opambola na mama na biso senyantire nzambe apambola bino mingi na mosala monene bozosala merci nzambe apambola bino boss brova kola pambola bino tozalaki na chaîne na Sepela TV na boss brova 121 na box ya Sepela TV bokolanda mpe mission yo rediffusion na JKM TV na radio pe bokolanda yango tokotyango mpe na radio tokotyango na télévision bokolanda yango pour la gloire de Dieu kola pambola nga mama Esther Longo nzambe pambola yo na bana nyonso nzambe apambola bino na mungongo na ngai mungongo na mama Jean nzambe apambola bino mingi na mosala bozosala makasi nzambe apambola basali na nzambe nyonso ya 5 ministères apambola bino monde mobimba. Merci beaucoup. Amen. Goodbye. Bye bye.